Tozozonga, abonnez-vous, tozoya, yebi internet. Ndeti nga nde naza be na banda obota na ngai na periode ya nani, ya Kabila, mais na periode ya Félix nakoka kobota te. Mpo na nini? Crise eleki biso deja ya makasi. Biso bajeune, okotemisa jeune garçon oyo aza na age ya 15 ans, mais omobima lokwa akokisi da 20 ans. Mpo na nini? Souffrance eleki biso ya trop. Chaque jour kobeta makolo. Yebisanga, lobilobi amati na nzoto ya mwasi, asuka na ku mobi, akokisi ku moko te. Mpo na nini? Hémorroïde. Sikoyo yebisa ngai, oyo ezali Kongo na biso, ezali nde poubelle. Bamonaka nde baétranger, bato maboma, nde Barwandais bazoya, Bachinois bamona bango. De Banza London TV avec Debrino original. Tozotambola makolo tongo pokwa, yango wana tolembi, vraiment tolembi mpenza, tolembi. Ouais, merci noko. Nayebi te okobakisa nini par rapport à kotambola makolo boye. Bon, mpona mama moto, tolembi, touti na embouteillage depuis première ici awa na embouteillage, tolembi. Akongola biso nzela si. Kobita embouteillage eza nini? Embouteillage eza resto de mouton esalela biso. De Banza London TV avec Debrino original. Naza na ngai ya kolemba, zala na sorte ya monene ngai naza yango, nazokoka na ngai te. Pardon, bozwela biso solution, toza ya kozika. Tala minene na boye, tozokoka te. Est-ce tozalaka boye? Ta ndenge tokondi, mpo ya nini? Tokonda. Kobita ya marche bozosala eza nini? Mais nzela eza te, nzela eza te, wapi nzela? Totambola bien te. De Banza London TV avec Debrino original. Bo bino bokangi biso 21 heures, tokóma ndakuka, tolala libanda. Nga nakangi bino. Mokonzi walwa, mokonzi, lembisela biso o basoda nao. Merci ndeko, kobakisa nini? Papa, touti zandu, banda zandu ti awa makolo, tolembi makasi. Tosenga na mokonzi ya mboka azwila biso solution. Solution nini bolingi azwela bino? Solution, afongolaka saut de mouton oyo akanga yango. Tomoni solution kaka afongola nzela. De Banza London TV avec Debrino original. Bon, bonjour, naye naloba no, tokende epai mpe tosonga mpe epai. Soki tobi ke entre parenthèse, totala mpe bien Kabila ye, malgré to asalaki mabe na ye, mais eloko mwa ya mwa mokie asali biso souvenir mpe biso Congolais tobosana te. Elo ezani ya liboso, ezani abongisi mwa baposi mwa mokie. Ya mibale, asali po Lwange. Soki asalaki po Lwange te, Baluba bange baya te. Fasi deja na 2 ans oyo asali, eloko nini oyo ya malonga oyo asali biso? Kabila atiki dola na combien? Na 19 000 francs. Lelo dola ke na fili so change na valeur ya combien? 23 000 francs, 22 000 francs. Donc mpo na ngai, donc namona ke eloko balobaki so otama na nzela, somo moluba na nyoka, boma moluba, tika nyoka asali nini, aleka. Eloko biso Bakongole, biso tosouffrir. De Banza London TV avec Debrino original. Afongola nzela ta makolo, tala population nde atambola. Na te buta azwa vraiment nde population nde bandeko bazodekale. Tozosepela te, toomona eloko te. Changement eza te, eloko ya malunga ya te. Tomoni bandeko mpe bango wana kuna babandi marche. Bana 24 ti awa makolo nde naza boye. Outi wapi? Nauti bana 24 ti awa makolo, nzela eza te, pas moyen. Nzela eza te, nzela eza te. Buta azwa population nde bazokima mambango, nde bandeko bacomprendre kaka ke nzela eza te. Bango tia makolo banda zandu tia vraiment makolo te, banda zandu kuna tia makolo. Je crois bomoni bandeko nde bazomarche, oyoka. Fatshi Béton moyibi, okamati Tshilombo ayeba diriger mboka te. Tshilombo ayeba diriger mboka, diriger mboka. Asali nini? À cause population ke gouvernement central azobimisa mi baTrasco, mais ezala lokuta. Tino badirige mboka boye te. De Banza London TV avec Debrino original. Tozonyokama na kati ya Kongo na tomona président bayo te. Bato banyokama boye mpenza, motu na transport na poche, mais aokelela transport mpona kokende. Mais Tshilombo ayebaka kobongisa te, ye azalaka makasi kala baloi. Ye baloi na ye ezalaka diri, kobongisa akokaka te, mais na baloi nde azalaka makasi, abongisa mboka. De Banza London TV avec Debrino original. Biso na tomarcha mpo na ye te, mais mokolo toyokama mama omarche, le jour tokorevendiquer, tokoréclamer biso article 5 ya constitution. Président Fatshi azosala eloko te, atika biso tofanda, afongola nzela, afongola nzela, tolembi. Komona couvre feu 21 heures, bolobi nini? Amatela biso ndambu ata Matela biso ndambu ata 23 heures. Eh président Fatshi. Papa, alors ozotambola na motuka biso makolo tolembi. De Banza London TV avec Debrino original. Babengaka bango babour. Mboka suka etikala na embouteillage ezaka pays oyo. Oyo mboka mwa souffrance. Nga kudala baya boyoka. Papa baza babouriki. Alobaki mosala ebandi soko mosala ngo yango ba souffrance makolo bapasi oyo. Mais bo patienter quand même. Te toko patienter. Sika nini? To patienter sika nini? Erobo na na mbongo na nga. Nazonga tie ni makolo De Banza London TV avec Debrino original. Biso méchant fort, donc biso toza na méchant na bango, babongisa etamboli na biso. Bango bavandi na bandako na bango, batie bamobeko moko boye, tozolinga yango te, balonga bamesi na bango. Merci papa ko basani. Donc toa na kanda makasi mpo tozoya makolo nanu ntina mibeko ya ba 21 heure wana okokanga nani, tokobomana oyo ke tozoloba tokobomana mpo tokomi na kanda. Non, pardon. Twala banzala, toza na kanda kotambola makolo. Alors tokoyeba te tokokende wapi, tokosuka wapi. Noko lobi nini? Oza kota Kabila. Kabila asali nini? Atongi po alwange kuna. Biso tonyokwa makolo. Kananga kananga yo kita awa. Tala biloko boye. Tala neti boye. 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 Hémorroïde pas ba chaîne. Hémorroïde te. Nabelaka ngo te na pambola yo. Nakala la bi tozala bato, tozala bato. Kongo yango aka babula yango ya Kongo bololo, bango basalaka baja ka babiliberté ya marché public, baluba mpe bakota kaka public. Babaka biso ya misusu toya bandoki ya kokalinga, bandoki ya kotumba. Elo baya nango lokola baja maboma, toyeba bango. Baya baje lokola bamizo, batolamba bango na ngu na nguba. Tozozonga, abonnez-vous. Tozoya yebi internet. De Banza London TV avec Debrino original. Ça va? Ouais, merci na ba très cher internaute nyonso ba oyo baza branché pe scotché, bazolanda de Mbanza London TV. Sikoyo vraiment toza likolo ah vraiment ya saut de mouton. Je crois partout dans le monde entier boyoka lisolo ya saut de mouton oyo ezalaki bongo travail ya chef de l'État par rapport ya mandat na ye ya 100 jours. Lelo toza bongo awa vraiment likolo ya saut de mouton. Je crois bozomona na nsima na nga vraiment, donc bato nde bazomarche, bazomarche, bazomarche. Tozwa mama alobi akoloba, aloba par rapport ya saut de mouton. Ouais, mama, mbote. Mbote papa. Mama, nasimbeli yo micro. Tomoni bozomarche makolo awa. Pourquoi bozomarche makolo ebela population boye? Papa, embouteillage eleki, tozotambola makolo tongo pokwa, yango wana tolembi vraiment, tolembi mpenza, tolembi. Ouais, merci. Noko, nayebi te okobakisa nini par rapport ya kotambola makolo boye. Bon, mpona mama moto tolembi, touti na embouteillage depuis première rue awa na embouteillage, tolembi, akongola biso nzela. Kobita embouteillage eza nini? Embouteillage eza resto de mouton oyo asalela biso oyo. Nani asala yango? Président de la République Fatshi Tshilombo. Resto de mouton asalela biso oyo, akongola biso nzela s'il vous plaît. Awa noko kobakisa nini? Monsieur. Wa noko, toyembi biso bana Tshangu, totambola makolo chaque jour. Saut de mouton oyebisi biso le 24 bafongola yango, na lelo tozomona résultat te. Sikoyo tia le couvre feu, tokovivre ndenge nini? Merci mama, kobakisa nini? Nga kutu naza na ngai ya kolemba, zala na sorte ya monene nga naza yango, nazokoka na ngai te. Pardon, bozwela biso solution, toza ya kozika, tala minene na boye, tozokoka te. Est-ce tozalaka boye ta ndenge tokondi mpo ya nini? Tokonda. But ya marche bozosala eza nini? Mais nzela eza te, nzela eza te, wapi? Bakangi nzela, totambola bien te, bakatela biso 19 heures, biso uta mosika. Tozalaka mpe boye. 19 heures boye te. Noko, bakisi olobi nini? Ah, touta mosika, tokata mosala 17 heures, bo bino bokangi biso 21 heures, tokóma ndakuka tolala libanda. Nani akangi bino? Mokonzi walwa, mokonzi lembisela biso o basoda nao. Merci ndeko, kobakisa nini? Papa, touti zandu, banda zandu ti awa makolo, tolembi makasi. Tosenga na mokonzi ya mboka azwila biso solution. Solution nini bolingi azwela bino? Solution, afongolaka saut de mouton oyo akanga yango. Tomoni solution kaka afongola nzela, afongola nzela ta makolo. Tala population nde atambola. Na te buta azwa vraiment nde population nde bandeko bazodéclarer. Tozosepela te, toomona eloko te. Changement eza te, eloko ya malunga ya te. Tomoni bandeko mpe bango wana kuna babandi marche. Bana 24 ti awa makolo nde naza boye. Bouti wapi? Nauti bana 24 ti awa makolo. Nzela eza te, pas moyen. Bafola nzela eza te, nzela eza te. Aza population nde bazokima mambangu nde bandeko bacomprendre kaka ke nzela eza te. Bango bauti ya makolo. Banda zandu tia vraiment makolo te. Banda zandu kuna tia makolo. Je crois bomoni bandeko nde bazo marche oyoka Fatshi Beton moyibi okomati Tshilombo ayebo dije mboka te Tshilombo ayebo dije mboka dije mboka asali nini à cause population que gouvernement central azobimisa mi batrasco mais ezali lokuta tino badijamboka boye te. Tozonyokwama na kati ya Kongo na tomona president bango te, kasi banyokama boye mpenza motu na transport na poche me aokelela transport mpona kokende. Monsieur Tshilombo ayebaka kobongisa te, ye azalaka makasi kaka na baloi. Ye baloi na ye ezalaka kaka diri, kobongisa akokaka te, me na baloi nde azalaka makasi. Abongisa mboka, biso na tomarcha mpo na ye te, me mokolo toyokama mama omarche. Les jours toko revendiquer, toko réclamer biso article 5 ya constitution. Président Fatshi azosala eloko te, atika biso tofanda, afongola nzela, afongola nzela, tolembi. Komona couvre-feu 21 heures bolobi nini? Amatela biso ndambu ata Matela biso ndambu ata 23 heures. Eh, président Fatshi. Papa, alors ozotambola na motuka biso makolo, tolembi, tolembi. Ote stade moto ofongoli yango te, okateli bato 21 heures. Sikoyo 21 heures na stade moto oyo. Okotambola ndenge nini? Ofongoli stade moto ofongola te. Sikoyo na transport boye, tokotambola ndenge nini? Ve nanga ata nde natoki, ata nde natoki na mwa kini, na kini ata nde na souffrir, oyebi, toza na kanda. Merci wana boyoki bongo impression. Papa tobaye biso ba mama tozi koluka tozoya makolo depuis mpona midi na saute mouton afongolela biso saute mouton. Boye totika na biso boye. Merci, merci, merci vraiment. Manase Bouta, totambola na bandeko elongo, totambola na bandeko elongo vraiment Manase Bouta. Tozomona population ndenge azolela, biso moko mpe tozotambola toujours makolo po comprendre que transport eza te, tozokende ti aéroport. Mama olobi nini mama? Totambola makolo, moto aya na mbongo me azotambola makolo. Sobi totambola makolo eza nini mama? Embouteillage tokendeni. Mais basali bino saut de mouton babike le 31 yango wapi yango biso yo toya likolo ya saut de mouton. Tosufrir mpasi awa neti bato bakonzi ya mayele baza te, moko babengaka bango babour. Mboka suki etikala na embouteillage ezaka peye oyo oyo mboka mwa souffrance ngakudala baya boyoka papa baza babourike. Alobaki mosala ebandi, soko mosala yango yango basouffrance makolo bapasi oyo. Mais bopatiente quand même. Tokopatiente. Tika nini topatiente, tika nini erobo nana mbongo nanga nazonga tieyani makolo Ataki badifficulté ezaka mpona konyokola te. Aéroport makolo, donc tozokema ti aéroport makolo. O Tshangu tolembi mabe. Bapesaka bango pouvoir, mais soki bazwi basi banyokola liboso Tshangu mpona tolembi tobaye. Awa olobi nini? Tovandaka na aéroport, mais nazozwa transport ti na saut de mouton mpona koma ndako heure nini mpe bate osuka 21 heures eosimba te yaya. Nini ekosimba te? Couvre-feu. Couvre-feu ko tozotambola makolo banda zandu ti bitabe makolo esimba te yaya. Merci, boyoki vraiment bana mboka ndenge balobi, vraiment boyoki bana mboka nde balobi. Je crois chef de l'État oza papa oyo ozodirige bana, soki bana mpe basengi esengaka mpe papa ayoka quand même. Couvre-feu oyo feti lobi le 25, toyebi te soki bandeko bakofete ndenge nini. Donc tozamolobi. Tolembi mingi, tolembi, tobaye biso bato ya terre jaune tozosufre mingi na transport mingi. Ya motu eza boye, ministre ya transport, toza na pasi ya transport, demi-terrain ezoboma peuple congolais. Olongwe banda awa 500, awa donc 2000 francs. Ministre ya transport akota en scène, ayebisa bachauffeur bakisa transport, ntina na ye eza nini? Merci beaucoup, merci beaucoup papa, merci beaucoup. Ministre ya transport ayeba ndenge nini. Ya kozwa disposition na ye. Soki azwi disposition na ye te, tokobanda kobunda bitumba. Naleki devant image, naleki devant image, mais mon frère ministre ya transport ayeba ndenge nini ya kozwa badisposition na ye. Vraiment, Didier Mandeku ayeba ndenge nini ya kozwa badisposition na ye. Papa, tosouffrir makasi, papa. Baloba nini, papa, na mboka oyo? Papa, adepase 4 000, 5 000. Papa, population tokozwa yango en charge, tobanda kotumba bango, biso tokotumba yango. Ezali boye, leader, likambo ezali boye, eloko ekoma biso awa na minute oyo eza saut de mouton. Saut de mouton ezosila te. Balobi le 31 janvier, décembre. Biso omoni population totamona makolo boye, eza likambo ya saut de mouton. Pasi eleki, saut de mouton esila nanu, sika biso tozwa position ya kotambola mpe à l'aise nde totambola. Tala nanu na selile na likolo. Olobi nini? Tolembi pe boye te, tolembi. Tala Congolais, bato osouffre ebele pa boye te pe. Papa, olobi nini, papa? Papa, loba. Boye te, pasi, totambola makolo, tosouffre. Abimisa babiso eyaki, kisi eza te, nzela mpe eza te. Propre na États-Unis na bamituka, oyebi moto apropre na États-Unis. Toza indépendant na mboka oyo, tosepelaka te. Nalobi mboka na biso Congo, depuis tozwa indépendance, donc ata solution te, pasi na pasi, misala eza te na mboka oyo. Chaque président kakolela, kakolela makolo boye, ondire bato ya maboma. Eza nini? Eza nini? Eza nini? Na regrete comportement na yango, ateka verni pauvre na États-Unis, aza na mituka na baavion. Bona mboka na nga moko, tani na naza na twa bana. Bakongola biso, bakongola basoti mouton, ezosimba te, ezosimba te. Bakongola basoti mouton, biso bazacango tozwa mwa vivre, esimba te. Mokonzi ya mboka, mokonzi ya mboka, okoti, tosepelaki boye te. Biso bana ntango tozosouffrir, ozowuta mosala, ozotambola makolo, tala baconjoncture, tokoma basante médiocre boye. Mokonzi ya mboka. Merci bamama. Papa, towuti zandu makolo ti siko, tala makolo esui, tolembi. Na ye na saut de mouton ne balongo na na yo longo. Bouclage bien, ataki bouclage bien ndenge ataki bouclage, aka mpe solution mpe ya transport bien. Bouclage ataki mbala moko mpona bouclage, azwaki solution mbala moko. Transport mpe alula biso mpe solution mbala moko. Tozonyokama na ntango transport ekomi pasi, ekomi 1500 transport, tozonyokama, totama makoti botala so likambo ya transport. Mpo na ngai, nalingi naloba boye: tozomona mpasi, bachauffeur bazosala bademi terrain, kolongwa ville ti okoma ntango okodépenser 10 000, 8 000. So but ya bademi terrain eza nini? But ya bademi terrain tozoyeba te, mpo mboka ezotambola ndenge baministre baza te, gouvernement eza te, bazosala na lolenge na bango balingi. Ezalaka te. Awa toza wa saut de mouton ezopermettre te, donc nde eza, il faut bafongola yango, biso tozwa moyen tobanda kotambola malamu. Mboka ekotambola boye te. Merci papa. Ko bakisa nini, papa? Natelemi awa. Tala caméra, papa. Natelemi, hey, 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 hey. Botika papa loba. Eloko ezali. Bafongola saut de mouton, tolembi, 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 bafongola saut de mouton. Tolembi, tolembi, papa, bafongola saut de mouton. Macangu, toya makolo. Omoni mboka na biso moko bobongana, tolembi, tolembi. Tokomi na fin du monde, mboka ekufi, bolukela nana. Makolo tozokoka te, makolo baluba bakongo. Les gens qui nous dirigent ne nous respectent pas. Ok? Ils ne nous respectent pas. Et qu'ils sachent qu'on doit aussi ne les respecter. On ne les respectera plus. Ok? Regardez les conditions ils mettent la population. Toka bamama. Moko moko, moko moko. Yoka te, bamama, mawa te nde tozotambola, papa, boye te, tolembi, tolembi, nzela ya train. Tolembi makolo, tanone nde nakoka. Makambo ekozala te. Bandambala liboso tomona likambo banda décembre nyonso ezala, tolembi. Tomona nanu te ye Tshisekedi banda akoti. Soki baye na minute oyo, bango moko balekaka vert vert. Mais biso tosouffrir boye te, tozokoka te, tolembi pena. Nauti banda ISC ti ntango makolo, tala nde nakomi banda ISC. Papa, tolembi saut de mouton, biso kutu aseko tozokoka te, tolembi bango, toboyi, tolembi biso bajeune congolais, tolembi Kabila. Fa azala ne kaka mpo na ngai. Lelo bosepeli na Kabila? Nandimi yango. Papa, toza na besoin ya nzela, toza na mboka na biso eza monene, tomérite baroute ezala ebele. Boto route ekoma ebele na mboka, nzela kaka moko, tozolela. Tala population, tozolela papa, vie sociale. Nani akende? Nani akende? Fatshi. Eza niveau na ye, eza na niveau nani te. Souffrance eleki makasi, ta population pa boye, toza bambongo, toza makolo, souffrance eleki makasi. Tobandi banda zandu te, quartier ya makolo, quelle souffrance kati na biso. Olobi nini wa président? Eza nini eyo bolobi nini? Asali nini? Pas du tout. Merci. Bocomprendre que par rapport ya nzela, bokoloba nini na embouteillage? Mpona nzela, tosengi batiela veya tracteur ya likolo. Merci, merci. Bana Ntiango baleli mpe biso mpe oyo tozokende na komi na Ntiango mpona kosala district ya Ntiango, mpona kosala makambo oyo papa balisi. Yoka, mboka toza kolela boye, toza kolela boye. Boni poche eza na miso na ngai, oyoka te, naza kotala ye. Poche yango oyo, yo oza na yayo na miso na yo, ngai naza na ya ngai. Nalongola, longola ngai mpoche eza na miso, oloba na ngai, longola mpoche ya yo. Ozo olongoli yaye, naza kotuna yo, oso olongoli. Naza koloba boye, basali union sacrée, union sacrée ebimi, bakei na Afrique du Sud, bazongi, babimisa gouvernement. Ozokoyoka papa, gouvernement ebimi, basala makambo nyonso tozala. Tozonyokama makolo, babongisa etamboli ya peuple, ezalaka boye te. Omoni ndenge bazosala, bapesa biso méchant fort, donc biso toza na méchant na bango. Babongisa etamboli na biso. Bango bavandi na bandako na bango, batie bamobeko moko boye, tozolinga yango te, balonga bamesure na bango. Donc toa na kanda makasi mpo tozoya makolo nanu ntina mibeko ya ba 21 heure wana. Okokanga nani? Tokobomana. Oyo ke tozoloba, tokobomana mpo tokomi na kanda. Non, pardon. Twala banzala, toza na kanda kotambola makolo. Alors tokoyeba te tokokende wapi, tokosuka wapi. Nokolobi nini? Eza kota Kabila. Kabila asali nini? Atongi mpo alwange kuna, mbala moko Kananga, Kananga ayokita awa. Tala biloko ya boye, tala boye boye, hémorroïde pa bajeune, hémorroïde te, te napambola yo. Labi tozala bato, tozala bato Kongo yango aka babulango ya Kongo bololo, bango basalaka bajako babiliberté ya marché public. Baluba mpe bakota kaka public, babaka biso bamisusu toya bandoki ya kokalinga, bandoki ya kotumba. Elo baya nango lokola basha maboma, toyeba bango baya bashe lokola bamizo, batolamba baoka na nguba. Bonjour, naye naloba no, tokende epai mpe tosonga mpe epai. Soki tobi ke entre parenthèse, totala mpe bien, Kabila ye malgré to asalaki mabe na ye, mais eloko mwa ya mwa moke asali biso souvenir mpe biso congolais tobosana te. Elo ezani ya liboso, ezani abongisi mwa baposi mwa mokie. Ya mibale, asali po lwange. Soki asalaki po lwange te, baluba bange baya te. Fasi deja na 2 ans oyo asali eloko nini oyo ya malonga oyo asali biso? Kabila atiki dola na combien? Na 19 000 francs. Lelo dola ke na fili so change na valeur ya combien? 23 000 francs, 22 000 francs. Donc mpo na ngai, donc namona ke eloko baloba ke so otama na nzela, somo moluba na nyoka, boma moluba, tika nyoka asali nini aleka. Eloko biso bakongole, biso tosouffrir ndeti ngai nde nazabe na banda obota na ngai na période ya nani? Ya Kabila. Mais na période ya Félix nakokwasi kobota te. Mpo na nini? Crise eleki biso deja ya makasi. Biso bajeune, oki otemisa jeune garçon oyo aza na age ya 15 ans, mais omobima lokwa akokisi da 20 ans. Mpo na nini souffrance eleki biso ya trop chaque jour kobeta makolo? Yebisanga lobi lobi amati na nzoto ya mwasi asuka na kumo obi akokisi ku moko te. Mpo na nini hemorroïde? Sikoyo yebisa ngai oyo ezali Congo na biso ezali nde poubelle. Bamonaka nde ba étranger bata maboma nde ba rwandais bazoya. Ba chinois bamona bango te. Ka nde ba rwandais nde bamona yango. En tout cas li tokendele oyo ngai mpo na ngai namoni election ezala. Soki balinga bazwa raison que oui election esalama te. Felix ayeba yango que oui un jour la trompette sonnera. Baliaka nguba na se ya mai te. Soki olie nguba na se ya mai, poso emata wapi? Likolo. Merci ndeko, nayebi te mpo tosukisa ndeko okobakisa nini mpo tosukisa. Tozoloba boye biso tonyokwama, bakangi nzela a batie mesure barrière, batie mpe couvre feu, mais tozobanda banda 6 heures ti heure oyo tala touti banda zandu makolo. Bango na mituka na bango basukaka kuna na biso tonyokwama. Tala population nde ekende, tozonyokwama sikoyo 21 heures so ebeti awa polisi akangi nga toloba nini? Merci ndeko na ngai, tosukisi vraiment awa. Olobi nini noko? Olobi nini? Nabi boye projet ya ba président ezalaka nzela. Soki président mosusu akoti eleke akipe makambo mosusu te, akipaka poids lourd. Soki ebukani wa projet mosusu ezalaka te. Ewa banosa propagande makambo boye soki moto toyebaki yango te, toyebaki yango te. Banzela eza ebele, banzela eza ebele. Oyo eza kimuyibi, toyebi yango te. Oyo eza kimuyibi, toyebi yango te. Nauti zanu makolo, Yo jeune bauti zanu makolo. Nauti te, naza na mbongo ya transport eza te. Naleki ya matete ozwi ba depuis zandu. Toye ziki te transport eza te, ti tokomi a makolo. Makolo tala nde okomi salite. Bilamba ya biso bilamba ndeko biso salite. Salite vraiment. Toyaki propre mais tokomi salite. Transport eza te. Te, tobaye butu. Ozokende nalobi boye, kokende makolo, kozonga boye makolo, ese tozosufri, ese ezalaka. Oyebisa président aya aya kofongola biloko na ye oyo biloko ye epesa bato mpasi na kotambola. Aya kolongola yango, aya kofongola Tofingi ye. Tozotanga na biso te, tala pena boye. Biso biso tobosana transport alema ale makolo retour makolo tokende couvre-feu eza te, eza te. Tolembi, tolembi. Bana mboka nyonso. Merci vraiment, merci. Malembe, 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 malembe. Malembe noko, malembe, malembe, malembe. Malembe, bana mboka, eh. Malembe, malembe. Merci, merci Bana Sebuta, c'est bon. À suivre, je crois bana mboka balobi ozali posa na bango. Bana Sebuta, merci, merci. Tozozonga, abonnez-vous. Tozoya. Toyebi internet.